Jova Jireh, Jova Shalom, mon Pessi Libala. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Esika, vous allez éveiller pour la Kolanda Bisso. Nzambe apambola bino basso. Awa bino ezali votre humble serviteur, le pasteur Timothée Sissa. Voilà lelo nalinga kito partager elongo na bino lisusu. Pe moko ya mutuya ekoyeba na kosunga biso vraiment malamu mingi koleka. Nebi ke vous ebele bisika vous allez kolanda biso na grâce au Nzambe apesi biso. Tolingi to partager grâce yango pour eyeba na kosunga biso baso parce que tant Nzamba pesi moto likabo abaki likabo oya pesi ezala pona utilité commune eyeba na kosunga bato basusu. Voilà kimia na Nzambe ezala kati na bino baso. Voilà rapidement point na linga kito partager elongo na bino esika bozali kolanda biso eza dénommé les signes qui annonce la mort physique. Bilembo oezali kotalisa liwa ya musuni. Parce que tout ça n'a pas sorti liwa ebele mais awa nazolo bela la mort physique. Mort physique ezali liwa o etalisa maka na arrestation ya cœur. Donc motema et s'arrêter ezobeta les sous-souté. Soki mutu motema ezobeta sous-souté c'est fini mutu na kufi. Liwa oyo na yekolobela donc la mort physique liwa ya musuni. Tant toujours parler la mort physique eza liwa oyo ederanjaka parce que mort physique c'est-à-dire mutu wana abungi amona sauté. Mort physique ederanjaka et troublaka mabota ebele moto omesana kinaye boliaka naye botambolaka naye tango azali susu na bomoite bandeko ezalaka choquant na batu o batikali. Alors étant que bana Nzambe na révélation autozui neto talisa o ezali ba signe o ekoki ko annoncer liwa ezali pene ya moto liwa elingi ekoma na kati ya vinayo. C'est le pensée en Nzambe concernant la mort. Tikatotanga makomi na Nzambe pour éclaircir biso un peu na makambo otolingi to lobela awo. Livre Genèse, chapitre 6, verset 3, Bible. Alors l'Éternel dit, mon esprit ne restera pas à toujours dans l'homme, car l'homme n'est que chair et ses jours seront de 120 ans. Nous avons dit que molimo na ye et ko vanda kaka kati na moto te parce que moto asaka ka suni et miko na ye et ko suka na âge ya 120 ans. Au selon Nzambe ndenge akateli moto bambula. Apatia makambo selemaki na deliche batu makambo site mabele kana kebele Nzamba zio mokano ya koboma mbula mukina mai e mai mbule nokaki batu bazindi e bela batu bakufaki excepte que Noé azalaki sauvé na oyo ezali libota na ye. Alors Nzamba zio résolution abike mikolo moto suka ezali 120 ans. Mais ce côté à nos jours pour moi atteindre même na ba 100 c'est tout un problème. Et bien la génération tout ça dans mon lelo 40 50 40 50 30 en tout cas pour moi dépasser ba 100 c'est tout un problème. Alors na lisunga moli mon Nzambe ndetwali ko talisa bilembo oye koki ko annoncer liwa eza liboso na yo. Na psaume 90 verset numéro 10 a dit prier au Moïse abandé ko sala na désert parce que na désert makambe bandaki ko sala makuna ya malamu te Nzamba tomboka ki pona ko éliminer libota wana. Bible lobi na biso psaume 90 10 les jours de nos années se lèvent à 70 ans et pour les plus robustes à 80 ans. Awa na désert Moïse a osambela azoyi sasa ko s'adresser par Nzamba abike mikona biso ezotombo ezosuka na 70 qui veut dire 70 ans mais pour na bayo baza moi makasi bazobonga na 80 ans par rapport à réalité na bango na moment au bango bazalaki parce que Nzamba zoki résolution ya ko éliminer bato wana nyusto tozui penser à jeunesse 120 ans de tout temps wana
Donc na kanisa nzambe fo moto a consommer mikolo nzambe atieli comme il se doit. Tant que tu parles la mort physique et ça na liwa e uti pa na nzambe pesa na liwa o e uti e pa ina maboko ya bato basangani baseli kita babike moto photo éliminer moto akoki ko vivre te wana besoin ya komona yete il faut to éliminer ye bamona na yo basangani bakoki le poisson bakoki eloko mo mabe poka balongola yo avant mikolo o nzambe atila yo. Maintenant étant que moi na nzambe par quel signe on peut découvrir que loi et ça musika na kate pour ozonga mbala moko donc la prière si na liboso ezali présence ya ba mauvais rêve ba noto amabe de temps ozo lala ozo zwa ba noto zo zwa eza ba noto amalamu te sachez que loi ya musika na ote soki moto alali azwi ndoto aoyeba o eza ndoto malamu soki pesa ndoto ya mabe aoyeba ngo ke ndoto na lotaki ya ndoto ya mabe ndoto na swaki eza ndoto ya malamu atango ozozwa bandoto ya malamu te yeba ke liwa eza mosika na yo te nini kosala bien-aimé zonga na kati ya prière pour que nzambe a épargné zonga na kati ya prière pour que nzambe alongisa yo zonga na kati ya prière pour que nzambe abundela yo tango loti ndoto moni ke ndoto eza malamu te luka basali ya nzambe bo partager balandelo na prière parce que ce qu'on néglige et qu'on est très dangereux pour la tina ya vie na yo. Donc ici na liboso ezali présence ya ba mauvais rêve ba ndoto ya malamu te. À la prochaine occasion na ko expliquer les kambatali ba ndoto na quelques interprétations, quelques explications les kambo ya ba ndoto mais awa nazolo bela point mususu. Si na mibale ils ont affirmé liwa eza musika na ote ezali la maladie. Tant ozo bela malade ya kelembo esprit de mort parce que objectif ya malade ezake boma. Donc soki malade ye finalité maladie ezala ko boma et boma. C'est pour cela tant ozo mona ke nzoto ezo permettre te ezake lembo et la sake liwa eza musika na ote. Tant santé eza bien te bien-aimé sala o esengeli o sala pour que obika sala o esengeli o sala pour que oyeba na kozala guéri parce que soko négliger maladie bien-aimé et mimayo soko négliger maladie bien-aimé et momayo et maladie ezali voix oyo et kotisa batebe na liwa batebele penza bakenda na liwa na nzela maladie soko observer très bien okomona ke maladie eza moko banzela et même batebele na kati ya liwa. C'est pour cela tant vous aurez remarqué que malade et na finanga na mwana nanga na ndako nanga na ndeko nanga yeba ke liwa eza musika te. Donc maladie na vie ya moto ezo ko annoncer liwa eza musika na yote. So que sengo melakis yaya melakis de komoka sobela ba pese kisi yazo kabakisa bwaka na sambeto abwaka na sambeto maladie eye makasi matombola mbeto boye amelakisi te bakenda kufa. Donc on néglige la maladie parce que c'est lembo et tel c'est que loi eza musika na yote. Yaki deuxième signe. Troisième signe ezali ko lakisa loi eza musika na yote eza pene na yo elingi et atteindre yo ezali tango zo remarquer tristesse moko ezo apparaître souvent na kati ya vie na yo. Donc okomi na mawa moko yo moko zo comprendre te. Donc ozo préférer ozala isolé ozala place moko ya yo moko. Donc oko vanda boyomona yo moko tikali oza isolé bakanise komi ko tambola et tango zo remarquer que na vie na yo mawa moko ekomi ko lata yo o ezalaki te auparavant. Sachez-le que eza elembo ezo kwa no sengai ke loi eza liboso ya bomoi na ngai loi eza musika na ngai te. Tango zomona ba signe oyo bien-aimé tozolo bango te po ebangisa yo mais justement po elamusa yo afin que oluka nzambe
parce que liwa ederangeaka olinga te bana batikala baofele surtout soki baza mikie nzambe abatela ndeko moko olanda ngai nzambe apeso bomoi molai okolisa bana na yo otika bana na position ya bien soki otiki bana na position ya mabe bien-aimé ederangeaka esalaka pasi makasi na motema. Dernière signe oyo ezali kotalisa esprit de mort physique ezokoannoncer la mort physique ezali la disparition mystique de l'argent. C'est-à-dire mbongo ezobunga yo d'une manière mystérieuse ou bien bilamba na yo ekomi kotoboka yango moko dans le vide. Deux choses à la fois. Soit mbongo na yo obombi mbongo boye 10 000 francs okende kotala boye mbongo etikali 8 000 mais place otiaki mbongo wana moto akoswa kote moto akoyeba te mais ntango okei kofongola esika obombaki mbongo babiye mosusu elimwe ntango osokutana makambo badisparition ya bambongo badisparition babiye ya mbongo bien-aimé sache-le ke eza elengo ya malamu te ndenge misolo wana ezobunga ndenge mpe vi na yo bazolinga elimwa e si mosusu na bike ezali oyo ezali destruction ya babiloko ozoremarke ke babilamba na yo ekomi kotomboka dans le vide obombi elamba après 2 mois na valise na mali bisika songolo pakala okende kotala boye elamba etomboki soit bapuku bali yango soit bapesi nde babebisi yango mais lamba on a bomba qui est bien et tout qui n'est pas lamba kobe banga na levide bo tamo so kuta na basine o na babilamba na yo to pe na misolo na yo misolo zo bunga dans le vide d'une manière mystérieuse bilamba na yo zo beba zo toboka dans le vide